Je suis de nuance, aza plus fort que main noire. Ah, aza likolo ya main noire. Omoni eloko so esalami na kidiba, eza eloko ya kidiba. Bon, ntango eloko esalami, bazwa benga yango faut précaution. Ah oui. Héritier Watanabe abetaki samedi, nayebi te, oza mpe moko, oza deya kota spectacle na koto ya son, olandi yango? Ye mpe eloko ndenge naloba ebima lokola nazoloba, ebimi trop mpo na ye. Ntango abeta marti, lui il a osé quand même. Soki baose komi mitwa misato, eluka ose ozia, tout ça, tout ça, ekoma mpe ebele. Bana bato basalaki so bien. Soki ekutani na vide, soki bato bakoti te, eko babenga yango chambre d'écho. Omoni, soki bato bakoti te na salle, eko ebetaka na mur. Eya lokola salle ya ville, ogangi, ah, etiaka ah, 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 ah. Yango sikoyo ebeti na mur, esongi te, obenga kotisaka. Naoloba normal te, naoloba normal. Tofélicité ye, l'homme va donner ce qu'il a. Mpe oyo azalaki nango, yango wana oyo niveau na ye ekokeli. Boteni ye rigueur te. Nayebisa yo, boteni ye rigueur te. Balobaka ntaba aliaka molai ya singa na ye, ye alie molai ya singa na ye. Soki bolingi bokumba ye bakote wana, bato batindikaka ye, bato na ye wana nde otinda. Asali communication ya mabe na nde okopesa conseil, asali communication ya mabe. Omoni, na chaque orchestre bazalaka na baministère, na baministère, ata bave grand prêtre de la forêt abanda kotia kinga etekila kote kuna, tiki mutu ne anatumbaka makala moto na mbabula, aniataka bato. Mais kinga etekila koya na costume, mesdames et messieurs, azokumba bato. Ozo comprendre formule wana, classement na etikala. Mais soki bino kese ekobi yo leader, baporte parole na yo, bamisi, donc boyeka clash, clash, clash nde butu akoya kokitisa nini te. Ezalaka communication ya mabe na ye mpe clash. Mais chaque émission il faut luka kaka clash. Non, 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 un moment donné biloko yango oyalaka na bapériode. Ata na mokili, toala na ntango elanga, toala na ntango ya pluie, bina saison mpe na été, hiver et tout consort ezalaka. Ngai, ngai naza sikoyo elupalala, ngai na otala yango te. Soki météo epesi bien mpo na yo lelo, bapi yo conseil, jour na yo ya conseil te, les conséquences vont ekocorriger yo mieux que le conseil. Ah oui, conséquence, moto oya kocorriger yo mieux que le conseil. Mpo baministre bayoka lisusu te, akomela likaya na ye, ameli sikai na ye, alingi koyoka mutu te, atie kisasa na mapeka. Ntango bakotika madusu ndenge wana, ekomi bozwa biso méchant. Nous sommes pas méchants, tolingaka sur 10. Tala nombre asal, asali pas même la moitié. Donc ntango ozopesa sur 10, akozala na ba 1 demi. Makanzo bamoni oza deya, oza deya, bato bamoni oza deya, kimotema mabe. 1 demi sur 10. 1 demi. Te. Soki 9 wana, ngai nde nabibi siko liboma. Bato baotala nga, on est devant un fou. Makambo biso tomoni mosusu, ye azoloba na biso mosusu. Nde bajournaliste mosusu bazosala mpo na corruption. Bo corruption te. Soki bapesi bino mbongo ya communication ke bosalela motu promotion, soki moto yango akoki mpe te, bokoya mpe bolobi: en tout cas, on avait, tosalaki nyonso oyo ekoki, mais sala makasi. Mais conseil mpe eyalaka bato ekoma so ozwi mbongo, bato so baodefendre na TV, otali, olobi na ndako, tala bacommentaire, bango bazofingama mabe mpo bamona mpena bino motu bozo kobomisa baartiste ya Congo. Mutu soki akoki te, omoni eloko na bandela yango mpo bakoselaka biso makambo mamba yu arena. Nayebisaka yo munake na biso, tozalaki, tokataki clause na producteur par rapport soki boza na production, producteur aza na barèglement d'ordre intérieur na ye, artiste pas là. Donc de part et d'autre, soki moko arespecte baclause te, bokokansela yango. Ezalaka wana même na bacontrat de bail, bambutu ezalaka.